Alléluia. Gloire à Dieu. Bien-aimés dans le Seigneur, encore une fois, tel que peut saluer nos merci pour la dédication à bino que basuna ko sangana bisuna moma oyo pona ko ibana ko landa malobana nzambe. C'est vrai, ezali moment ya culte na biso chaque mercredi à partir il y a 19h30 yo ozali ko bana ko se connecter tikete nzamba pambola yo kola za lokumu pona moment osaliki na ko pesa biso pona ko prendre part na culte ya mokolo na lelo. Avant toute chose, mes remerciements na moko na ebete bisika bozali tozali biso nyonso elongo. En esprit, nous sommes en commun, nous sommes ensemble. Tikete moment oyo nyonso tolekisango vraiment en présence na nkolo yango tokoyeba na okanga miso na biso koyeba na kotonda nzambe pote na eloko nyonso esengeli toyeba na korendre gloire epa na nzambe yango tozali koba na kofongola susu kit na lelo à travers le bondeli yo nzambo yo leki na monene mojalisi nangu ya mingibe yo jalisa kilo lampe mokili yo salinyo sona bolingo be nzambe nzambe nanke mbonzambe nanguya dosanjola nzambe nanke mbonzambe nanguya dosanjola matondo mingi epai na yo mokonzi na manso yo saleli biso lelo tika nkombo na yo ekumisama lelo lobiko na lobiko nzambe nanke mbonzambe nanguya dosanjola nzambe nanke mbonzambe nanguya dosanjola obongwani te ozali nzambe likolo na nyonso mopesi na kimia nzambe papa na biso ofandi bisika bileki likolo kombo na yo ekumisama lisusu na ntango oyo yo nde motoleki na kopesa biso moma oyo soki ezalaki mpo na yo te nkolo toya kozala na esika oyo te nzambe papa merci mobateli malamu yo obateli biso mposo mobimba uta lendi passé buta mercredi passé opesi biso mercredi ya mokolo na lelo kombo na yo ekumisama nkolo kombo na yo etombama kombo na yo esanjola mozali malamu papa tobimaki tokendaki misala tokendaki bisika lolenge na lolenge nzambe
me yawe nzambe na bomoi yo monsusu bolingo na yo kati na bomoi na biso oyebi na kopesa biso su moma oyo yango nzambe tozali korendre yo gloire tozali koyeba na koglorifie yo na nyonso nzambe papa na lola nazali koyeba na kotika ndeko moko na moko bisika ezwami ye nkolo nzambe na bomoi olekano na komi monisama nkolo papa na nkembo nazali kotika moma oyo nyonso na maboko na yo yawe monisama na yo ebandeli kino suka nzambe na bomoi lobela biso nkolo nzambe na nguya molimo mosanto koyeba na kosunga moko na moko yawe molimo mosanto koyeba susu na koelimine motema ya moko na moko nzambe na bomoi toka kososola yawe nzambe na nguya fongola mitema na biso nkolo tozala vraiment toka korecevoir maloba oyo na esengo mpe na kimia na ntondi yo na kumisi yo nkolo na netoli kiti na bonzambe na yo na glorifie yo mokonzi na nkembo na eleve yo nzambe monene zwana lokumu papa obongwani te yo oyo ozalaki ozali mpe okozala seko na seko nzambe obongwani te papa merci nkolo mokonzi na nkembo monisama na yo nkolo ngai nazali nani nkolo po te lisusu nakaka kotelema liboso na libota na yo nzambe mokonzi na nkembo yebana so na koutilize ngai puisama nkolo oyo nyonso kobima na bibebu na ngai nkolo ezala oyo ekopesa gloire epai na yo mokonzi natondi yo nakumisi yo mpe nasanjoli yo na manso ozali lokumu nkembo mpe masanjoli ezonga bobele epai na yo na nkombo na Yesu Kristo nkolo mobikisi mpe mobateli malamu amen nzambe azwa lokumu na oyo nyonso azali koyeba na kosala mpona biso molingami kati na Yesu Kristo tika ete nzambe apambola yo oyo ozali kolanda biso na ntango oyo nzambe apambola moko na moko akolanda video oyo baoyo nyonso bazali kolanda biso chaque mercredi pe dimanche nzambe apambola bino nzambe amona bino vraiment tika ete nzambe apesa bino kimia bisika bozwami c'est vrai tozali koyeba ntango nyonso koloba kolendisa libota na nzambe ngai na yo toyeba na komi lengama toyeba na komi bongisama mpona bozongi na nkolo Yesu Kristo na mokona lelo nalingi kopartage su teme moko oyo nkolo atie kilo kati na motema na ngai mokona moko tozali kobana komela bino maloba na nzambe po te libota na nzambe ezala prepare na retour ya Yesu Kristo etikali moke Yesu Kristo akozonga ngano tomilengela soki akomizongela te nga na yo tanto tokoyeba na kokufa avant soki tokufi avant ke Kristo azonga me tozala ya kobongama ete ngai na yo wana tozali koyeba na kokufa tokufa kati na nkolo epe to mokolo yango toyokisama nsoni te tozala baoyo te na temps monene oyo temps ebele oyo tolekisi kati na ekelesia na vie chrétienne mokolo na lobi tozanga kokota lola c'est pourquoi esengeli ngai na yo tomilengelaka mokolo na mokolo tomibongisamaka mpona retour ya Yesu Kristo alors nali koinvite biso toyeba na kofungola makomi mosanto tokotanga na 1 Thessaloniciens 1 de 1 tina 10 donc ezali chapitre mobimba ezaka na 10 verset yango wana toyeba na kokabona mokolo na lelo esika ezali yo landa na Bible na yo 1 Thessaloniciens na répété 1 de 1 tina 10 makomi mosanto lobi na biso Paul et Sylvain et Timothée à l'église des Thessaloniciens qui est en Dieu le Père et en Jésus-Christ le Seigneur, que la grâce et la paix vous soient données. Nous rendons continuellement grâce à Dieu pour vous tous,
faisant mention de vous dans nos prières, nous rappelant sans cesse l'œuvre de votre foi, le travail de votre amour et la fermeté de votre espérance en notre Seigneur Jésus-Christ, devant Dieu notre Père. Nous savons, frères bien-aimés de Dieu, que vous avez été élus. Notre évangile ne vous ayant pas été prêché en parole seulement, mais avec puissance, avec l'Esprit Saint et avec une pleine persuasion, car vous n'ignorez pas que nous nous sommes montrés ainsi parmi vous à cause de vous. Et vous-même, vous avez été mes imitateurs et ceux du Seigneur en recevant la parole au milieu de beaucoup de tribulations avec la joie du Saint-Esprit, en sorte que vous êtes devenus un modèle. On a répété, en sorte que vous êtes devenus un modèle pour tous les croyants de la Macédoine et de l'Achaïe. Non seulement en effet la parole du Seigneur a retenti de chez vous dans la Macédoine et dans l'Achaïe, mais votre foi en Dieu s'est fait connaître en tout lieu, de telle manière que nous n'avons pas besoin d'en parler, car on rend compte à notre sujet quel accès nous avons eu auprès de vous et comment vous vous êtes convertis à Dieu en abandonnant les idoles pour servir les dieux vivants et vrais, et pour attendre des cieux son Fils qu'il a ressuscité de mort, Jésus, qui nous délivre de la colère à venir. Amen. Bien-aimés dans le Seigneur, thème nabiso tozali kobana ko soutire yango na verset 7. Kuna balobi en sorte que vous êtes devenus un modèle, une église modèle. Yango ezali thème nabiso mokolo na lelo. Une église modèle. Tokomona ba caractéristique oyo ezali kobana kotalisa une église modèle, un chrétien modèle. So balobi une église modèle, c'est que ba chrétien o bazali modèle. C'est vrai, Yesu Kristo oyo abengi nga na yo alingi ke tozala mwinda kati na mokili oyo, alingi te tozala mungu kati na mokili oyo, tozala vraiment extension ya Kristo kati na mokili oyo, ba o bakomona biso bamona Yesu Masia. C'est vrai, ezali très important pour na biso bandimi tozala marque de Jésus kati na monde. Kotala ete mokili oyo mokolo na mokolo bazali kolobela mal pona biso ba chrétien, mokolo na mokolo ba témoignage mabe oyo ezali kobana komonisama pona biso koyokisama pona biso ba chrétien. Yango ezali malamu te, ezali chaque fois que tozali kotambola na ndenge ya mabe, ezali kotia frein na évangélisation. Moyen to kwa ko gagner mokili ezali te. Yango Yesu Kristo a répétaki koloba na biso ete tozali mwinda kati na mokili. Mwinda eyebaka na ko briller. Ya lobi ba pelisaka mwinda te batiango na se ya mesa, me batiango na chandelier pote ko clairer batu nyonso. Tikete misala na biso emonisama bisika yonso na mokili. Mokili bazali kozela misala na biso. Soki biso ba chrétien tozala modèle te, na mingi otoki koteya, na mingi otokoki ko évangéliser, tokoka kokanga batu te, tokozwa batu te na Kristo. Lelo ekomi difficile pona ko évangéliser mot bato, pote batu mingi telema ke ba vivre ba bi ya église, ba vivre ba bi ya biso ba serviteur, biso ba pasteur, mingi balingi suko yoka maloba na Nzambe te, mingi balingi suko ndimela Yesu Kristo te. Alors ezali kobana kosala pasi kati na mitema. Yango molingami yo oyo ezali kobana kolanda ngai, nalingi te ngai na yo tozala
référence kati na monde oyo. Ba oyo bakomona biso bamona Yesu Christ, ba oyo bakomona biso bandima ete ya solo tozali bayekoli na Yesu Masia, tozali balandi na Yesu Masia. Alors église oyo ya Thessalonique ezali église oyo apôtre Paul mtabe na kofonde yango, mais uta wana na acte 16 tozali komana komona ete apôtre Paul wana ibeki na ko délivrer une fille là oyo azalaki ko produire mbongo pona nkolo na ye, azalaki na esprit ya divination ya Python, et apôtre Paul ayebeki na ko délivrer ye, et na se na délivrance on lieba sepela, et kolo na ye amoni ke ba bénéfice ne kei, commerce ne kei, alors a provokaki vraiment oyo ezalaki ba tribulation, bayebaki na okanga bango na Silas, bakotaki boloko, et wana bango babimaki, apôtre Paul nako bimana ye wana alekani na ville babengi Thessalonique, kuna esika akendaki suko prêcher liloba na Nzambe. Alors na acte 17 batotalisa biso asalaki kaka 3 sabats, donc 3 samedi oyo ye abanda ko discuter na ba juif maloba na Nzambe, ayebaki na ko gagner ba misusu pe une multitude ya o bazalaki ba païen pe o bandimaki l'évangile. Le Saint-Esprit ayebaki na ko se manifester penza na makasi. Le lenge moko apôtre Paul azali kolobete évangile na biso kombaki na bino na parole kaka te, mais ezalaki vraiment démonstration ya puissance du Saint-Esprit, à tel point que le Saint-Esprit ayebaki na ko convaincre bato e bato belé bayebaki na kondima. Mais na 3 saba wana ba juif o ba ute ba juif o balaki na Philippe ba yoki sango wana ke apôtre Paul azokende su kote ya sango malamu na Thessalonique, ba yaki lisusu ko persécuter bango pe bayebaki na kokima. Alors apôtre Paul atindaki Timothée pona koyeba ville oyo na 3 saba kaka lolenge nini bazali ko bana ko marcher. Alors sango ya kitoko eyebaki na komonisama na église oyo. Église oyo na biango eza église modèle oyo ba référence nango biso pe soki tolandi yango tosaleli yango tokozala ba chrétien modèle lokola église oyo. Et loka biso bazotalisa biso na verset 2, apôtre Paul alobi nous rendons continuellement grâce à Dieu pour vous tous, faisant mention de vous dans nos prières. Na oyo bango babandaki koyoka, alors apôtre Paul batiki église wana, alors tango nyot balay ko bonde la pona église ya Thessalonique. Alors azali ko bana kotarsa que na 3 nous rappelant sans cesse l'œuvre de votre foi. Et loko aliboso oyo ezalaki référence église oyo otozo ko benga église modèle. Église modèle ezako bandila bona oyo etali la kondima. Kondima l'œuvre de votre foi, kondima na bango emonisamaki na misala. C'est vrai kondima ya moto bakoki ko toucher yango te pour se kondimeze loko ya kati. Mais loko zotal c'est que ngana yo tozali chrétien, la première des choses, la foi. La foi na biso esengeli za la manifester par des œuvres. Soki toza ko manifester foi na biso te, donc eloko moko to toyeba na kosala. La foi ezotalisa o tozali. Alors foi emonisamaka na misala. Lolenge Jacques na chapitre 2 na 17 kuna azoloba ila neta nsi na foi soki eza na misala te eza kokufa. Alors bien aimé dans le Seigneur, ngana yo tobanda ko kanisa malamu. Est-ce que foi na biso ezali ko agir, ezali ko se manifester ou pas? Apôtre Paul azali ko bana kotal selo komoko ya motuya na Galates 5:6 kuna azali ko lobela tina la foi agissante par l'amour. Donc foi emonisamaka na nzela na misala ezoko salema na nzela na bolingo. Donc na moyen ya bolingo tozali ko bana kosala misala et yango ezali kotalisa foi oyo biso tozali na yango. Alors bien aimé dans le Seigneur, tozala telo lenge mbingi na yoka kapaya ya bamindele
soko tuni ye tozote ondi andi mela Yesu ya lobi naza croyant nandimaka mais naza pratiquante. Alors muto ya pratikakate aza mundimite ndengi ba utu kotalisa biso na jake ko foi oyo ezanga misali eza kokufa mais foi esengeli ebana koagir foi esengeli ebana komonisama na nzela na misala oyo tozali koyebana kosala yango ebandi ezali kotalisa oyo biso tozali yango ezali kotalisa kondima na biso kia soki toza bachrétien Yesu Kristo azali koyebana kolendisa lingomba koloba ete bolingana moko na mosusu. C'est alors que le monde saura que vous êtes mes disciples. L'amour, manifestation d'amour à travers misala yango ezali kotalisa foi na biso et yango ezali ekosala ete même bamokili bandima biso. Mais dommage lelo oyo l'église ezali koyebana kotalisa mokolo na lelo ezali vraiment oyo ke eza kowanga na Yesu Kristo mokili bazokoka koya te na Yesu Kristo vi ba bêtise oyo l'église ezali koyebana kosala. Le monde ekoti na kati na église oyo mingi ezali koyebana koyokana na kati na église ezali témoignage te oyo Kristo abengelaki biso. Yango bandimi mingi bazali kopusa na susu te pona kosalela Yesu Kristo. Soki tolobi kutu pa basali na Nzambe ekomi so pasi koleka, bien aimé dans le Seigneur. Ekomi pasi, pourquoi? Puisque basali na Nzambe tolema tosali ba bi ebele. Alors bisika soko ke bisika ba yebi yote olobi ke naza pasteur bato baza komono mbala moko lokola skro moko boye, non? Je me rappelle nakenda ko katsa suki et pas ba Nigérien wana ibakinga ibike naza pasteur. Alors ba Nigérien msu ba koti ayibisi bango ke na anglais oyo aza pasteur nga nazo yoka na mwandambo anglais to yoka oyo aza pasteur. Alors ba anglais ba Nigérien ba bien pasteur money ba donc pana bango bazo mona ke pasteur c'est un escroc bazo sala musala wana ka pona mbongo de bazui bisonyo so batipso na saki moko. Mais tu le que bien aimé dans le Seigneur malgré mo kilindinga za koningana malgré ba bimingo ba serviteur de Dieu bazali ko bana ko sala mais ba o babanga Nzambe kino na mokolo na lelo bazali ba o bazo banga Nzambe bazali toujours tikete Nzambe alikana kosunga biso vraiment totalisa oyo ezali témoignage ya malamu et mokili ko ya bobele so ba moni témoignage ya malamu mokili bakolanda biso même bakoyoka biso ba serviteur so bazoyoka pa na biso ba témoignage ya malamu ba non pas so bazoyoka biso batu moko boye bayeba kobimisa toujours batu mbongo mais yango te yango ezali malamu te basangwana tozali koyoka mokolo nyonso. Alors la foi et se manifestaka à travers misala. Ce qui faut eza ko manifester te c'est que eza kokufa. So balobi foi ngo eza kokufa ezali ce qui faut eza kokufa ezotali sa ete mutu wana za sauvé te. Alors banda komi tuna est-ce que foi na ngai na manifestaka yango to na manifestaka yango te. Lolenge Jacques aza ko défier biso. Ce qui faut eza ko se manifester te c'est que eza kokufa. Kondima oyo ezangi misali eza kokufa. Alors ce qui faut eza kokufa Nzambe alinga mona foi kati na biso. Nzambe pota bikisa moto. Nzambe pote un jour tobika ndengi baza koyebisa biso na Hébreu, je crois bien Hébreu 10:32 kuna mon juste vivra par la foi. Sur ses retire mon âme ne prend pas plaisir à lui. Donc moyenge bene ako vivre na kondima itikali muka Yesu Kristo aya moyenge bene ako vivre na kondima. Alors ngana yo to banda ko tala bomo ina biso soki toza na kondima ou etikala ka kondima ya maloba soki toza na kondima esengeli to manifester yango à travers misala lolenge bazali koloba na biso na tina ya église oyo ya Thessalonique. Alors deuxième chose balobi que le travail de votre amour, l'amour mosala nyonso nga mondimi na kosala ezengeli ezala motivé par l'amour, parce que sans l'amour tozosala eloko moko te. L'amour de Dieu
et l'amour du prochain. Alors église oyo ezalaki na ba caractéristique wana. À parfois na bango monisamaki na misala. Et deuxième chose, l'amour misala na bango ezalaki toujours motivé par l'amour de Dieu et l'amour du prochain. Le lenge Yesu Christ alobi, il n'y a pas de plus grand amour de donner sa vie pour les autres. L'amour, tozali ko servir Nzambe à travers motivation et amour. Tozali ko servir ba prochain na biso motivé par l'amour. Il n'y a pas de plus grand amour de donner sa vie pour les autres. Mingi tolingi ko servir te, mingi tozo zela ba servir biso. Mais nkolo abengi biso to servir. Tolanda exemple na ye, ndengi ye moko azali koloba ke le fils de l'homme ayaki pona ko servir. Non pas pour la servir, mais pour nous servir. Alors, to servir Nzambe, to salela Nzambe, vraiment avec cette motivation-là de la foi. Yango on est là qui est une église à Thessalonique. Église moko, ebandaki sika. Église moko, to salela apôtre Paul, a salela 3 sabbats, 3 samedi kaka. Mais, église wana, sango nangwe panzani, na province nyonso ya Macédoine, yakai, pe panzani ba zone wana nyonso. Fwana bangwe panzani pourquoi et moni samaki na misala et moni samaki na amour o bazalaki na yango bazalaki na yango. Troisième caractéristique balabina église wana, la fermeté de votre espérance à notre Seigneur Jésus-Christ devant Dieu notre Père. La fermeté de votre espérance. Le mot espérance est zongi lisusu. Le lenge natali saki dernièrement. L'autre dimanche, l'espérance ezali et confiance na venir. Muto azana espérance, azana confiance na venir. Alors église ezala qui ferme na espérance na bango na Yesu Masiya. Donc ezala qui église oyo babane kozela retour ya Jésus-Christ. Bazana espérance wana ba espérance wana. Bien-aimé dans le Seigneur, ceux qui t'opèrent miso na biso na Yesu Christ, ceux qui t'opèrent miso na biso na bozongi na Yesu Christ, tokozala futi. Miso na biso ekotala na mokili. Mais miso na biso esenga etalisa toujours na Yesu Masiya, koyeba ete ye oyo alakaki biso akozonga, akoyeba na kozonga. Ye oyo alakaki biso ete akozonga pona kokamata lingomba, akoyeba na kozonga, akoyeba na kokokisa yango. Alors ngana yo tobungisa elikia te. Poso tobungisa elikia tokosala makambo oyo ezalaka te. Alors mutu nyonso oyo azalaka na elikia epai na nkolo, lolenge totangaka dernièrement na 1 Jean 3 kuna bazolo bana biso, celui qui espère en lui se purifie. Celui qui a cette espérance se purifie. Mutu nyonso tu oyo yo azalaka ne likia etakomona Yesu Kristo, amipetolaka, amitikaka te na bosoto, alukaka toujours vina ye ezala règle pote Yesu Kristo soka ye lelo akena ye longo. Molinga mikati na Yesu Masiya na yebite soko zalaka na assurance wana, mais soko zala na assurance ete yo komona Yesu Kristo ezali malamu mingi. Soki oza ferme na yango, bien aimé dans le Seigneur, na kanisi okoluka tango nyoso omibongisama pona bozongi na Yesu Kristo pe okozala ferme. L'espérance wane ko faire vivre yo, l'espérance wane ko salete toujours oluka kozala attaché na Yesu Kristo. Okomitika te vina yo na bosoto, okomitika te vina yo ezala na makambo mabe, mais okoluka toujours milengela. Okomitika te vina yo ba chrétien komona oyo wana zalaka na enemia oyo wana lobisaka oyo te. Ozali kozela Yesu Kristo na lolenge wana? Non. Bien aimé. Ce qui ont une espérance okoluka toujours vina yo ezala règle liboso na Nzambe. Ozana likambo na moninga okoluka bongisa yango. Pote nkolo soka ye ayeko kuta yo na inimitié, ozana ennemi, ozo vivre na ennemi o pardonaka te, okokende te. Alors muto azala espérance wana, akoluka toujours azala amilengela, asenga to moninga ne pardon, abongisa relation na ye, abongisa etamboli na ye, soka azali ko sela mabe, asengi Nzambe bolimbisi, azali ko continuer liboso, akoluka mene une vie juste pona pote mokolo wana azanga te. Tozala vraiment une espérance, église oyo
bazalaki na espérance epai na nkolo. Église oyo bazalaki kozela bozongi na Yesu Kristo. Église oyo nde touti komona trois caractéristiques oyo ya liboso touti komona pona bango. La foi na bango emonisamaki, amour na bango emonisamaki, ipe fermeté na bango na espérance na bozongi na Yesu Kristo. Alors ngana yo biloko misato toyeba na kogarde yango. Alors apôtre Paul azoko continuer que nous savons, frères bien-aimés de Dieu, que vous avez été élis. Notre évangile ne vous a pas été prêché en parole seulement, mais avec puissance, avec l'Esprit Saint et avec une pleine persuasion, car vous n'ignorez pas que nous sommes montrés ainsi parmi vous à cause de vous. À cause du salut, sabango. Alors, apôtre Paul a convaincu que l'évangile au bango memelaki bango ezalaki kaka na maloba pamba te, mais ezalaki avec conviction il y a Saint-Esprit, la démonstration du Saint-Esprit. C'est le Saint-Esprit yende bakana ko toucher mitema. C'est le Saint-Esprit yende bakana ko convaincre moto. C'est le Saint-Esprit yende bakana ko convaincre moto na masumu potandima o ezali maloba na nzambe o ezali vrai pe ako akotika. Yango apôtre Paul azali ko bana ko tota to la carte nesika oyo aza convaincu que était le Saint-Esprit yende bena ko simba mitema na bango pote église oyo na tango moke et pesa ba résultat ya kitoko boye. Pero bato bana komita la biso bambula na bambula to sali carte na église bambula na bambula ba misusu 20 ans ba misusu 30 ans ke na banda ko sambe na banda kala banda na Kishasa. Mais est-ce que kondima na ngai, est-ce que naza kokola na kondima? Est-ce que kondima na ngai ezoko za la manifester na mituna? Est-ce que naza na amour ya moninga na ngai? Est-ce que nazo salela nzambe na motivation ya amour? To nazo salela nzambe na naza motivé de la chair? Non. Essayez de salela nzambe toujours motivé de l'amour. Essayez de servir les prochains toujours motivé par l'amour. Et le cognon tout est motivé par l'amour, ezali zéro. L'amour eza et lok ezali axe eza mbuma oyoyo kati nango ezali ko bana ko regrouper ba mbuma nyonso ya molimo. Ezali soki totali na monteur pièce moko ezalaka na monteur babeka ngo arbre à canne. Eza vraiment arbre eza na ya motuya yango nde ezalaka soki ebouge esalaka nini ezali ko bouger monteur nyonso ba pièce nyonso ekoti na mouvement. Alors eza eloka motuya soki yango ekoti ebouge nyonso. Alors l'amour yango nde ezali ko bouger misala nyonso soki toyeba na kosala. Alors mosala nyonso toyeba na kosala soki ezali motivé te na amour, bien-aimé dans le Seigneur, tu as le côté. Alors, amour est le motuya. Pour te même la foi, et agir par l'amour. Na moyen amour. Donc, c'est très important, bien-aimé. Tu as amour, tu as kondima, tu as assurance. Il y a que tu as assurance. Il y a retour, il y a Yesu Christo. Pour te mokoloana. Ngana yo tozanga te, ngana yo tokende pa na papa. Alors azali ko bana ko continuer na 6 azali ko tel ça et vous-même vous avez été mes imitateurs et c'est du Seigneur en recevant la parole au milieu de beaucoup de tribulations avec la joie du Saint-Esprit. Bien-aimé dans le Seigneur, quatrième caractéristique de l'église oyo ezali église moko imitateur. Bien-aimé dans le Seigneur, ezali loko ya motuya tozala ba imitateur ya nkolo. Ba yekoli na nkolo. Mo yekoli azali mutu azali kolanda enseignement ya maître. Pe azali koluka koma lokola maître na ye. Lolenge Yesu Christ azali koloba que tout disciple accompli sera comme son maître. Donc Christ alingi to koma lokola ye, to imiter ye. Alors église oyo ezalaki ba imitateur. Ba imitateur ya nani? Ya premièrement yemoko Paul.
c'est vrai, Christ azali modèle na biso par excellence. Mais biso toza komona Christ te. Mais naza komona tantôt pasteur nangai. Nazo mona tantôt un autre serviteur. Nazo mona pe frère nangai. Oyoyo naza tango zotala ye ozomona Yesu Kristo. Aza mutu abanga anzambe. Nakoko imiter misala ya mutu wana. Le lenge apôtre Paul alobi azali koloba na église oyo vous avez été mes imitateurs. Donc bango ba monaki exemple ya Paul pe bazali ko imiter Paul. Non pas seulement de Paul mais du Seigneur aussi. Parce que Paul azali ko imiter Yesu Kristo. Ce qui biso to imiter Yesu Kristo, surtout nous les serviteurs, il y a des gens oh ba ko ba na ko imiter biso pe. Ce qui biso to l'exemple batu mingi ba ko landa pe exemple na biso. Na kanisi ba mama mingi o baza ba bokoli o ba bokoli ba mama mingi o ba dikaka bana na bango omona so ba mona ka mwana moko kuna zalaka sérieux to mwana moko mwasi kuna zalaka sérieuse bazo toujours exemple ya mwana wana akoyebisa mwana ne pona nini olanda mwana oyo te tala mwana oyo ndenge nini se comportaka to pesa ka exemple wana pourquoi parce que mwana oyo se comportaka bien mais ba mama mingi balingaka ete bana na bango pe balanda exemple ya mwana oyo zalaka sérieuse mwana mwasi oyo azalaka sérieuse landa exemple ya mwana oyo tala ndenge avandaka na ndako tala ndenge asalaka misala. Alors imitation eza eloko moko malamu mama azotalisaka mwana teke oyo imite ngai mais tala camarade na yo tala ndeko na yo oyo. De la même manière biso pe dans la vie chrétienne miso na biso etalisa na ba oyo bazali kotambola na kobanga nzambe ba oyo nazali kobana komona ete bazali exemple ya malamu oyo biso tokoki kolanda pote ibango nde tozali kobana komona Yesu Kristo ali komona yete tozali kotanga na makomi mosanto lolenge nini atambolaki azali référence na biso par excellence mais biso pe sengiso tozotambola malamu batu bakoyeba ko imiter biso bamso babongola mitema batu mingi babongola mitema tango bamoni kaka kati na biso lolenge nini tozali kobana kotambola bango bakoyeba ko ndimela Yesu Kristo bango bakolinga bakoma lokola biso bakoluka ba imiter biso. Mais ceux qui tozali kobana kotambola malamu ceux qui tozali kobana ko imiter Yesu Kristo ceux tozali kobana ko imiter lolenge ba yekoli batambolaki tozali kobana ko imiter bango. Alors église o bazalaki ba imitateur ya apôtre Paul ba imitateur ya Yesu Kristo na lolenge nini bango bazali ba imitateur ne bazalaki ba imitateur na ye lolenge bango ba yambelaki maloba na nzambe balobi au milieu de beaucoup de tribulations ndena ute koloba na ebandeli ke ba juifo ba utaki na Philippe ba yeli susu na Thessalonike tia susu mubulu kuna yango salaki apôtre Paul pa ebaki na kokima lisusu. Alors ba yambeli lo bana nzambe na milieu ba tribulation bien aimé dans le Seigneur ngai na yo mingi tolingaka o ba bengi tribulation te tribulation za be preuve o mondi ma pasaka. Alors mingi so to moni tribulation to salaka nini to bendani ah non ngai kuna na kozala te ah surtout so tribulation yikati na église tozonga asima mais Yesu Kristo azali kotalisa biso ete oyo alingi kolanda ye il y a un prix à payer. C'est vrai, nous sommes sauvés par la grâce au moyen de la foi. Grâce tango yo ndimi na ondimi Yesu Kristo bikisami okomi sauvé ozwi nyonso oyo nkolo abongisa pona biso okomi héritier okomi mwana na nzambe. Mais pona kolanda Yesu Kristo il y a un prix à payer. Abi oyo ali kolanda ngai amema ikulusu na ye komema ikulusu eza eloko moko facile te eza facile te oyo ali kolanda ngai mema ikulusu na ye Kristo amemaki ikulusu na ye biso pe senga tomema ikulusu na biso senga tozala disposer. S'il s'agit de mourir pour le Seigneur, il faut la disposer à cela. Et puis que mingi tozali combattre la vie na biso, mais Christ alobi ya ko combattre la vie na ye. Tu auras matin pas pasteur. Il y a ko perdre yango. Perdre pour gagner, je crois que le thème c'était ça. Perdre pour gagner. Oya ko luka a préserver vie na ye a ko perdre yango. Mais biso on a tendance à ko préserver vie na biso. Mais oya ko perdre vie na ye à cause du Seigneur. Il y a quoi retrouver yango. Alors bien aimé dans le Seigneur, ba tribulation
tokoleka yango comme ba chrétien. Le christianisme toko vivre teke vie moko ya rose toujours na lobaka. Mais to bango malamu ke ba tribulation ekoya. Bako chola biso, bako finga biso, bako beta biso. Le longano tozo vivre angote mais na Moyen-Orient ba vivaka déjà mokona mokolo ba persécution. Mais ngano tanto tozo vivre angote tozo kutrakara biloko amike. Mais déjà zo kwesa biso. Oyoka kuna obatonga kingai na kimi église. Oh wana biloko moko tezanga tina. Ebongo oyo bazokata bango mutuna tina na Yesu Kristo baza ko renoncer te. Bazo renoncer te kondima na bango. Mais église oyo ya ebandeli. Oyo tozolobela. Église moko ya ebandeli. Na basali ba inane te, basali ba 2 ans te. Mais ngai na yoti lelo tozokemba kaka tina oyo tali kondima na biso. Tozokemba kaka tina moma ba persécution. Kola yebi nini ya ko permettre kat na bomo ina biso bien aimé. Mais tozala toujours prêt. Ba chrétien bazali prêt à tout. On bazali prêt même s'il s'agit de donner vie na biso pona Yesu Kristo. To pesa yango, to ko retrouver yango. C'est to kufi pona Kristo, to ko retrouver vie na biso. Alors église oyo ba yambaki lilo bana nzambe, bazali ba imitateur ya nkolo. Depuis que Yesu Kristo azali persécuté. Apôtre Pierre, Paul, il n'y a pas qui persécuté. Alors, l'église, est imitateur de Paul, na persécution. Est imitateur du Seigneur, na persécution. Alors, ngana yo, tous ala vraiment préparé, na oyo se koya. Mokili, makambo belé, zali kozela ba chrétien, makambo belé koyeba na koya. Alors, ngana yo, tous ala toujours prêt, tous ala ba oyote, toko wanga na Yesu Masia. Tous ala préparé, na be preuve nyos toko okutana na yango. Christ tina kufa. Tondimi Christo, to vivre na Christo jusqu'à la mort. Chrétien jusqu'à la mort. To zonga simate. O bakozonga sima bakoba na ko perdre. Mais biso eske to likampiko atampasi atabisengo na Yesu Kristo seko na seko. Bien-aimé dans le Seigneur, to yeba na komilengela église oyo ezalaki église imitateur. Imitateur ya Paul, imitateur ya Yesu Masia. To yeba ko imiter misala ya malamu. To yeba na ko imiter ba bon serviteur. To yeba na ko imiter ba frère oyo bazo tambola na ko banga nzambe. Na kati na ba église na biso ata moko ata mibali baza exemple. Tozala un peu na souplesse wana ya koyebete non. Ndeko ya banga nzambe vraiment tika na lande exemple na ye. Serviteur wa banga nzambe tika na lande exemple na ye. Soko bandiko lande exemple wana ko kende liboso. O kende liboso. Kozala no na zuwa te, kozala soki na nini te, mais reconnaître ndeko na yo oyo zo mono ya tambola kamalamu. Na beglise bazana bango. Ata baza mingi te, mais ata ba moko baza banga nzambe. O baza koluka ko mener une vie juste. O bazo sala makamba pamba te. Kolanda batu mabete. Kolanda te o bazo ko sala makamba mabe. Mais yo linga lande exemple ya malamu. Linga olanda ba o bazo tamla banga nzambe. Linga olanda exemple ya Yesu Kristo. Mais batu o bazali ko bana ko monisa bazali. Alors soki biso tozako imiter Yesu Kristo, batu bakomona Yesu Kristo à travers biso. Pe batu bakoyeba na ko imiter biso. Alors to linga vraiment to imiter Yesu Kristo, tozala mwinda kati na mokili, tozala mungwa kati na mokili, et kozala pona gloire na Nzambe. Alors église oyo balai ba imitateur na nkolo ya Paul, balai imitateur ya nkolo, et na verset 7 en sorte que vous êtes devenus un modèle pour tous les croyants de la Macédoine et de la Caïe. Alléluia. Gloire à Dieu. Ba comme modèle à suivre. Bango ba imiter Paul, ba imiter Jésus, et bango moko ba comme modèle. Oyo ba to sengeli ba na ko imiter bien aimé. Vraiment eza eloko na sengo bien aimé. Comme on a église oyo. Bakomi un modèle marque o batu bakotala, marque o batu bakolanda, marque ya Yesu Kristo. Tobenga maba chrétien pamba te metoza la modèle. Mokili ba mona biso.
bamona Yesu à travers biso, à travers foi na biso oyo ezali manifesté par les œuvres, à travers l'amour nde tozali koyeba ko servir. Bamona espérance, bato bazana espérance, tozala te bato bazanga espérance, mais bato bazana espérance. Mokili bamona biso bien-aimé, mokili balanda biso tant bayebi ke biso toza balanda na Yesu Kristo. Espérance wana so toza modèle sans que toteya liloba na Nzambe, mais misala na biso ke loba plus, misala elobaka plus que même parole. So tozotambola malamu ekoloba mokili bakomona misala na biso mpe bakondima Yesu Masiya. Mais le est comme difficile pour okanga kata mundimi moko. Oyoka a pasteur asalaki ngabo. Mais a pasteur asalaki ngabo. Oyoka no tala na église mokamba asalaki nga. Ba koma ko considérer biso église lokola ba tumoko ba pasteur ba bimisaka mbongo pa na bato. Ba église boye donc on dirait église comme eza susu na valeur na ngote to su lumière te na kati na mokili. Mais toujours nazali koyebisa yo ke ata molili ezali mingi kati na mokili oyo, mais moi lumière ezali toujours ya ba juste bazali koyeba na kotambola juste bazali koyeba na kotambola na kobanga Nzambe. Donc misala ezali eloka mutuya. Alors na ba province wana nyonso bakomaki ko landa exemple ya église ya Thessalonique. Pote bango balandaki ba imitaki Paul, ba imitaki Yesu Masiya. Bango nyonso balandaki exemple na bango. Ngai na yo soki tokotambola na ba critère oyo tokozala modèle kati na mokili. To manifester foi na biso. To manifester foi na biso na nzela na misala. To sala misala malamu. Yesu Kristo ndenge apôtre Pierre azali ko définir yena kanisi na acte des apôtres 10:36. Alors il allait de lieu en lieu faisant le bien. Abana ko kende bisik bipai na bipai ko sala bolamu. Ngana otika to sala bolamu. To tambula ko sala malamu, so to sala bolamu, to sala ko imiter Yesu Kristo. To sala ferme na moment ya ba persécution, na moment ya ba tribulation. Na moment ba épreuve, to sala ferme, to sala teke moindre tribulation na kwei. Non. Toza la ferme. Lolenge ba oyo bazali ki ferme, ba apôtre bazali ki ferme, les autres ba na bango bien heureux. Alors ngana pe toza la ferme kino nasuka elonga izali. Alors apôtre Paul azali ko na 8 wana, non seulement en effet la parole du Seigneur a retenti de chez vous dans la Macédoine et dans Caï, mais votre foi en Dieu s'est fait connaître en tout lieu. Donc il kondima na bango et pas na Nzambe et yokani bisika nyonso. De telle manière que nous n'avons pas besoin d'en parler. Donc apôtre Paul tibazoya doki tina moko ko ba utezate déjà puisque misala oyo église yo sala ki kondima na bango telema ekei e funguli ba porte pona ko mema sango malamu. Biso ba porte mingi za ko kangama à cause bandimi mingi bazotambola lolenge oyo esengeli te. Mingi tozotambola lolenge esengeli te. Tango kolukote loba na Nzambe exemple koyelo ya mabena tina na église. Sans compter biso moko lisusu na ba biso moko suto komi kotiango na ba internet buzoba na biso. Est-ce que momona musulman atie buzoba na bango na internet? Tu utiliser ba réseau quand même pour na sango malamu. Mais tu bana ko utiliser pour na buzoba. Musulman tiaka buzoba na ye kuna te. Ba religion mususu mona ba tiaka buzoba kuna. Ba tiaka buzoba te, mais biso buzoba yango to tie bazo poser ba question na makamba buzoba mutu moko akometaka adultère, alors bazu yango ba ke ko tia yango wana na ba réseau pour to gagner ni. Et ko gagner na biloko wana. Ils ont même kaka endurcissement na ba païen o bazo talango. Païen o tala bi reka botala batu na bino ba yembi na bino bolandaka. Botala ba pasteur na bino bolandaka. Tala makamba o to sala. Pourquoi? Parce que tu tiens buzoba na kati na internet. Sans compter ba journaliste o to tele ba journaliste chrétien, je ne sais pas. Mais quoi?
bazo tia ba buzoba wana biloko wana eza ko décourager eza ko tia frein na ba pakano pote baya na nkolo parce que pakano so akoti na internet ke lokuta kuna buzoba na buzoba oyoyo biso ba chrétien tozali ko bana kosala buzoba na buzoba ba témoignage ya buzoba oyo tondisami kuna yango eza ko freiner mais soki toko tambola lokola église oyo soki toko imiter nkolo na busolo sango na biso ko kende sango malamu ko kende bisika nyonso à travers misala oyo tozali ko bana kosala nzambe asunga biso apesa biso sagesse ndela baki dimanche kuna mususu apesa biso sagesse senga na nzambe apesa biso sagesse ba chrétien mingi tozotambola na buzoba nakoke ndoko tia na internet buzoba ya ndeko na ngai soki nakolendisa ndeko na ngai nakolendisa na nkuku me nakoke ndoko tia buzoba yango te na internet te tala intel asali boye et dans le monde bayebi ke waza moyembi munene moyembi na nkolo bayebi ye moyembi na nkolo bamoni buzoba alors bapaye bazokoma endurci tokotia buzoba ya bapasteur na kati na internet batu bapaye bazotala yango lisusu lere bakotala yango bazokoma endurci moye bandima yesu kristo ezali te bazomona biso toza bapasteur toza bascro bazomona bayembi baza bato na ndumba bapasteur bato na ndumba ainsi de suite alors buzoba na biso totika kotia yango na internet eza avantage te mpo na église eza désavantage esengeli baoyo batiaka yango soki nazalaka soki journaliste soki ozelaka bambongo na yo bokeba biloko oyo bozali kobana kosala eza mpona avantage église te mais bozali koyebana koboma église mokili esengeli bamona misala malamu ya église bamona ke toza bamodele e bakoka kolanda yango mpo te bakoka kobikisama alléluia gloire à Dieu alors à telle manière kende bazolo bakende donc espesaki ouverture na monde nyonso wana etamboli ya église ya Thessalonique na 9 bale nyonso car on rencontre donc batu bazo rencontrer même batu bapaya mususu batu église ya Thessalonique te mais batu mususu baza ko beta baza ko pesa sango malamu pour église oyo alors on rencontre à notre sujet quel accès nous avons eu auprès de vous et comment vous vous êtes convertis à Dieu en abandonnant les idoles pour servir les dieux vivants et vrais. Vraiment, église oyo efungula ki ba porte à tel point que bato mususu mutu bazo pesa sango ya église oyo. Soki tokomi lolenge wane kozala malamu. Bato mususu baba nako pesa sango na biso. Ya kundima na biso. To mitombo la biso moko te me batu baloba na tina na biso. Même ba païen baloba na tina na biso ke o wana serviteur wana banga nzambe. Ta baza ko poussa na bazoba ke serviteur wa banga nzambe. Mais non pas te ke bayoka ba buzoba. Ta bazo poussa na bazo mona ke mundi mioyo ya banga nzambe. Ba la pena respect na biso. Ceux qui tuza ko tambola malamu. Mais l'église est baby, bah serviteur de Dieu, respect, bazana suna mokili même mokili na respect na bisote, pote buzoba eleki mingi kati na ba sali na nzambe na bisonyos toza na saki moko, même ba chrétien bazoba nzambe, ba sa ebele pe aussi, mais nyos to bati biso na saki moko, pote makamba be eleki mingi na kati na lingomba na nkolo. Nzamba sunga biso vraiment tozala ba oyo tokozala modèle pote sango malamu rien que bakomona biso na o toza kosala yango ezotalisa ke toza ba chrétien mingi baza kozela te ke bazozela biso kaka te mbala moko bandi bible lobi bible ezoksi mais les gens là batona bazoluka bamona kati na biso yesu masiya eza eloko ya motuya nazali kosala appel na bandeko mingi oyo baza dessus parce que mingi mpe tanto bandeko kosambela makoma dessus vi biloko nazolobela ya mabe oyo eza koyoka na kati na l'église même un pasteur l'avait dessus même un apôtre l'avait dessus même un prophète ayebaki na kodecevoir ye mais atiaki confiance mais ayebaki na kodecevoir ye mais naza kosala appel bien aimé
muto yo sengelo imiter soki pasteur ebeke na ko décevoir yo mais yebake mutu moko ko décevoir yo te za Yesu Masia tia ilike no pa na Yesu Masia ko se retirer te na kundima na yo Yesu Kristo ko décevoir yo te Yesu Kristo ne tap aibi na ko décevoir yo te mutu aibi na aibi na ko décevoir yo mais Yesu a décevoir yo te ako décevoir yo soki mokolo moko te alors telema na kundima ndeko peu importe likambo okutana ki na ngonga na yebite mais yo yebi yango e décourager yo ko sambela poto kuta tanto serviteur a sala o mabe okuta muto banoko tsa likia mutu wana sali ba aventure moko oyo elembisa yo ko sambela zongela ko sambela il y a nazali ko bana kotel sayo Yesu Masia ko décevoir yo soki mokolo moko te tsa likia ne pa ina nkolo azali ko benga yo azali ko zela yo zonga nanzela na nzambe bosana obaka ko sala yo limbisa obaka ko sala yo metia likeno pa na nkolo poto etigal moke Yesu Kristo ko zonga engana yo singite bana ko bongama obasala ki yo eza raison te yo ko pesa pa na Yesu Kristo soki obungisi ko ndima okozanga lola alors église oyo balobi batu bakome ko pesa sango na yango de la manière que basa kotal c'est même comment baebeki na ko se convertir baebeki na ko se convertir à Dieu. Toujours la conversion ezali D.A. Bayebaki na ko abandonner ba idole pe bayebaki na ko se convertir à Dieu. La conversion ezali nini? Ezali kosala demi-tour. Il y a 180 degrés. Ce qu'on va kende na nord, au sali demi-tour, au bando kende na sud. Il y a un bengi conversion bien aimé. Alors, église, oh, bengi na ko se convertir. Basala qui demi-tour, il y a 180 degrés. Pe babandi kolanda nzambe, babandi baebeki na ko abandonner ba idole pour servir le Dieu vivant. Bien aimé dans le Seigneur, le lota on a zokota l'église. Mingi to dimene sur Christo. Mais na habite so to sali conversion. Conversion eza demi-tour mtasali abana okende na nzela moko songolo abaluki abandi ko kende nzela mosusu contraire. O ya zalaki. Ngana yo to zalaki na nzela ya mabeto bana okende nzela ya kufa. Tondimeli Yesu Kristo to sali demi-tour. Alors demi-tour ngana yo to sali ekoyeba na ke to sali demi-tour bobele se soki makambo oya kufa to bande kolanda to tiki yango pe to bandi ko servir nzambe pe to bandi ko landa nzela na nzambe. Église oyo to yebike na tangwana batu bandaki ba idole bandaki ko servir ba idole. Ba yebaki na ko abandonner. Bien aimé. Le problème de l'église batu baza kolinga ko abandonner te oyo to bandaki ko sala kala. Musu ba abandonner ngo enta bazongili yango. Mutu azala komela. Ayena Kristo ti komela. Tamoka mkemana azongili bazongili komela na makasi kutu koleka. Asalaki demi-tour asali susu demi-tour so azongili susu kota utaki. Azongili ambiance, azongili basi, azongili oyo mabe. Biloko mingi tozo sala na kati na biso motsa makati na suba ndimi. Eza biloko to tikaki. Biloko to abandonaki. Il y a un temps tant tozali ko umela tozongili yango lisusu. Église oyo ya Thessalonique ba abandonaki ba idole. Même idole yango ezalaki ya or. Parce que na lero bana ko sala ba idole wana misusu bana ko sala na ya or, ya argent, ainsi de suite. Ekutaki motuya me bango babaki na ko abandonner yango pour te ba servir nzambe. Bana kotala na bomo ina yo bien aimé na bana kotala na bomo ina ngai nini yo esengeli nga na yeba na ko abandonner ona yebiete kala eza biloko ya nzela mabe mingi to yebi yango
nayebi nanga ke biloko wana eza nango biloko wana nzambe alingi yango te. Mais nazongili yango naza toujours attaché nango mosusu pa ndimeli Yesu Kristo mais biloko yango azotika yango te asimbi yango azo continuer na biloko wana. C'est que conversion na ngai eza sincère te liboso na Nzambe. Mutu ayebaka na ko se convertir sincèrement ayebaka na ko abandonner misala ya mabe. Soki azalaki moyibi atiki moyibi, soki azalaki ndumba atiki kindumba, soki azalaki scro atiki scroquerie. C'est ça que babenga mutu vraiment se convertir. Mutu se convertir ya solo batu bayebaka même mukili monaka. Même na ndaku na bino ka balo ah oh j'ai changé. Même na ndaku na bino bakotatola pona yo. Bien aimé. Soko se convertir na ndaku na bino bakotatola ke ya solo oyo yo abongoli motema. Mais soko se convertir na ndaku na bino bakoyeba ko bongoli motema te. Puisque makambo akala yonga ozokonye ko sala. D'ailleurs par bakenda oyo église akendaka ya pamba. Tala makambo sala ka. Bako misala no misala na biso de sekele loba. Donc toza la bandimi ya maloba te. Mais toza la bandimi ya solo o bapesa bomoi na bango pa na Yesu Kristo. Oyo bazotambola penda na kobanga Nzambe. O babongwani na solo, o ba abandonner makambo nyonso ya mabe, ba abandonner ba idole, ba abandonner mukili pe ba bandi kolanda nkolo. Le lenga apôtre Paul azali koloba était mokili ezali crucifié, mokili zo crucifié ngai et pe ngai nazali crucifié pona mokili. Alors mokili jamais biso ko uza susu ki camarade na mokili. Mokili ako crucifié biso ako persécuté biso et biso pe toza crucifié pona mokili. Toko servir sous mokili te. Toko landa sous mokili te, bien-aimé dans le Seigneur. Alors Nadi Salobi et pour attendre l'église wana de cieux son fils qu'il a ressuscité de mort, Jésus qui nous délivre de la colère à venir. Église wana bazalaki ndena utolo bazana espérance pe banaye cause la retour à Jésus Christ. Bien-aimé dans le Seigneur. Est-ce que l'église, est-ce que ngai na yo tokanisaka mokolo ke Yesu akozonga? Soki ozo kanisa retour à Yesu Christ, plus ozo kanisa ngo plus okotambola malamu, bien-aimé. To bosa ni te Yesu akozonga, soko bosa ni Yesu akozonga, obano sala makambo be pe oza tranquille. Mais nazali ko lendi sayo na butu na lelo. Yesu akozonga. Tomi bongisa pona bozongi na ye. Yesu akozonga. Et chaque temps de l'histoire, l'église bazali toujours na perspective moko ya retour ya Yesu Christ. Banaye komona ta koniso ndire Yesu Christ akozonga lobi. Banda komona mokolo na mokolo ke lokola Yesu akozonga lobi. Lokola Yesu akozonga n'importe quel moment. Alors eko motiver yo otambola na kobanga Nzambe. Omi bongisa mokolo na mokolo. Parce que mona ke Yesu Christ akozonga. Yesu Christ soki tolongoli miso na biso na retour à Jésus. Tozoma akoya neno kite tokosala buzoba mingi. Mais mokolo na mokolo tambola kana yango na pensée na yo ke Yesu akozonga. Akozonga na n'importe quel moment. Lolenge l'église nous se tambola qui le long de l'histoire. Toujours banomona ke Yesu azali kozonga. Yesu Kristo azali kozonga. Yesu Kristo azali kozonga. Yango esala ke batambola mingi na kobanga Nzambe. Yango esala ke ba mi pesa mingi pa ina ba mi pesa makasi pa ina nkolo. Ngana yo tobungisa loko wana te. Donc église à Thessalonique 1 bazalaki na foi o emoni samaki. 2 amour ezalaki na misala. 3 bazalaki na espérance et pas ina nkolo. 4 ezalaki église bandeko imitateur. Banako imiter Paul, pe banako imiter Yesu Kristo. Même na ba tribulation, même na misala bazaleko imiter bazaleko imiter, ezali église moko imitateur. Banako imiter. 5 eza église oyo ezalaki modèle na oyo bako basalaki bakomaki modèle na zone nyonso wana na zone nyonso wana ya Macédoine na ba Grèce kuna bakomaki église mo modèle à tel point que bafungolaki accès ya évangélisation ba apôtre Paul baye nyonso komi bango facile pour na misala ya église oyo eza église oyo ezalaki converti batikaki ba idole bafutaki prix pe balandaki banaye kolanda pe kosalela le Dieu vivant et église oyo 7
nde to kotanga na 10 wana babandaki kozela le retour ya Yesu Kristo. Ngana yo tozelaka mokolo na mokolo retour ya Yesu Kristo. Soki nga na yibi ke Yesu Kristo akozonga, soki na swani na mama na bana, fona linga to yoka nati. Natikala. Non. Fona lukato yoka nakolala te. Nakolala te photo na lukato bongisa. Mais comment ça qu'on supporter 2 jours, 3 jours, 4 jours au lobisaka moi si na yote lobisaka mbali na yote. Okepe na mbeto la le pesi mu Congo au silika. Titongo kota. Yoka soki yesa ye kutona kanda wana okay. So tikalite. Pourquoi puisque batu bazo yiba te ke Yesu Kristo akozonga. Tambola kana ngo mokona mokolo ko ebete Yesu Kristo akozonga. Nami bongisa banazala bien. Naza na problème ni na mobali, tango nyonso, ni na mwasi, ni na ndeko mosusu. Nazala na problème te. Na tambola obangaza. Église modèle. Bien-aimé, tout le monde va caractériser l'église modèle. Ngai na yo. Peut-être tu fais qui toujours faire toujours gaffé pour Nzambe. Na le etamboli na biso. Mais tikatomi qui te pas encore. To reconnaître la bomo na biso bamboma mingi to sali ko bana ko sala ya mabe. Biloko mingi to bandona ki to zongela ki. To senga bolimbi c'est pas encore. L'église, ezo senga foto zonga tout se repentir. Pote makamabe mingi zo monisa makati na église. Makamabe zo monisa mingi na kati na église. Alors to tika biloko wana o ezali ko pesa tele ko mepana kolo. So to sala misala ya malamu. Oyo batu meme mokili bakoyeba na ko apprécier biso, pe bakoyeba na ko landa biso amoleki ya solo, bazana Nzambe ya solo. Nkola pambola yo oyo landingai pe ba oba kolanda biso kola pambola bango bondela senga Nzamba sunga yo ba krite to utu kotanga soki ezangi kati na ngai e banda ko monisa makati na ngai na banda ko manifester amour na banda ko manifester foi na ngai na banda ko manifester amour na ngai espérance na nga assurance wana kene ba kende soki Yesu ayenga na zana ye longo nga na zaka okende na ye et toujours na luka nazala imitateur po te ba imitenga ipe aussi. Nzamba pambola moko na moko tokangi miso na biso le lego to banai na libondeli pe to ko bana ko succès na libondeli. Nzambe papa na lola kombo na yo kumisa mankolo ozali malamu. Nzambe na nguya biso moko to mikoki te nkolo. C'est vrai nkolo to salaki baga febele na vi na biso. To tambola ki lolengi ya malamu te to salaki mingi ya mabe o ezalaki frein pona évangélisation kolo limbisa biso mokonzi limbisa biso kolo sunga biso Nzambe tozala lolenge ya église oyo ya Thessalonique oyo yo kondima na bango eganga ki na région mobimba tozala ba oyo tokoganga na France oyo kondima na biso koganga na Belgique kondima na biso koganga na Espagne kondima na biso eganga na Londres même ba pagano ba mona yo à travers biso bandi mete ya solo tozali ba yekoli na yo ezala ouverture tozala ba auto tozala ouverture ya évangélisation kombo na yo kumisa mankolo na pamboli moko na moko na kombo na yo Yesu Kristo Nzambe na nguya soko opesa biso dimanche koya tokozanga teli susu nkolo na à travers Nzambe na réseau na Facebook susu nkolo koyeba susu na ko partager o ezali maloba na yo okumba manayo osanjola mano zali Nzambe malamu na kombo na Yesu Kristo to bondeli boye peto ndimi amen. Bien-aimé dans le Seigneur Nzamba pambola yo pokwa malamu to sukisi na biso wana amen.